Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité. Yo ozotanga, otangi kombo ya Coquette, otie liboso, alors ke bakendaka na leki na yo, c'est que na chambre bango baza kokota na leki na yo. Mais Barcelone, tu n'étais pas sage, parce que la personne de mamu atangi kombo no te, mamu atangi kombo no te. Qu'on se le dise, nga na mamu te, mais mamu atangi kombo no te. Sikoyo otandi makambo ekomobima bota le live. Oyebi histoire ya Ariacho na pa Mige, nataki yango mpenza bien te, napelisi moto te, nayebi bango te, talinga te. Ngai akanisaki mama protege leki, nayebi eteke baloba na te, nakanisaki mama protege leki ne aobimisaka Coquette liboso. Aza apelisi moto, etalinga te, etalinga te. Okati ye moto apelisi moto, nasali na regrete na baacte na nga. Oyebi histoire ya Riachu, bandeko, namonaka Riachu encore elekoka te, mais grâce à mamu, ah, naleli surtout partie oyo. Ngai Ariacho ayebisa biso ke mama na bango ayebaka te, surtout partie oyo Ariacho alobi ayebisaka nde mama Olive ntango basali makambo wana banganga, ayebisaka nde mama Olive. Mama Olive atindi bato ti pa nganga, mama efalaki bakanga nganga, batindi kaka bato bazwa kaka soutien na ye na mbongo na ye, bazwaki ye kuna 2500. Nganga wana amelisi mai ya evoka boye, mai elemi, Ariasho ameli, bapama bareine na ye ebanda wana. Donc aza na raison aloba kolimbisa mama Olive te. Ata entre vous et moi, aza na raison. Siko parti yango wana kozala mobola, bandeko, tosala effort nde toza boye. Bunda na vie, bunda na vie, bana na yo badépendre na yo moko. Mama Olive wana, mama nde explike biso, Ayaso ye moko explike yango. Mama Olive, Ayaso ayebisi ye, mama Olive ayebisi ye: "Yaka na mama ya bino." Aye na mama ya bango e mama Olive oblige mama ba Ariasho akende kosenga mama ba Mike pardon. Soki mama Olive ayebaki cope wana te, tombe kosala analyse kaka na makambo bango babimisi. Soki mama Olive ayebaki cope wana, mambo ya nganga te, ayebi mambo wana nyonso te. Ndenge nini normal ntango Ariashu ayo oyebisa ye bongo, efalaki asilika nde na mama ba Mike, na famille ba Mike. Ndenge nini aobliger lisusu mama ba Ariashu ake kosenga mama ya ba Mike pardon? Balobaki soki lisolo wana emeki obeta maboko, mona oyo nakosala bino. Totya bwana Congo, ma présidente ayebisi yo bongo na kati ya Congo. Congo yango mpe ya lelo te, oyo démocratie ekomi nango. Totala na temps wana ezalaki kaka après Nzambe bango. Mpe oyebi, nayaki obosana lisusu na famille mambo oyo rappeler ngango, mpo nga nasalela ketia wana live ntango Patrik Mulela abalaka na famille ya ba Ariashu. Mama Olive abalisaka Ariashu te. Nga na obala nde naleki na nga 16 ans, yo osepela ndenge nini ozwa ye na nsima mokongo na nga? Yo mama présidente, ozwi leki na nga na nsima mokongo na nga. Après okesu obalisa leki na nga, après otie biso na opposition. Tout ça, c'était pourquoi? So totie na bato ya maboki, totieki ozosepela na bango mpo basala théâtre. Bo na leki ya Riachou, mpo ani oproposaki obalisa ye? Oui, obalisi ye, baimage eza mpo nga nasalela mwana na matière. Donc garçon na Patrick Mulela abalaka. Patrick Mulela eza garçon oyo asali ezobloquer. Botapote ti, botapote balive, s'il vous plaît, tapote, tapote. A na Chine connexion ezala mabe. Botiela mpe bacadeau ko. Botiela bacadeau ko, s'il vous plaît, mpo live ekale te. Nga aza nana, nga naosala kaka e naosaka analyse mpo na bacomédien. Tokoloba ke amsote nde baza kotambola na ye siko leki ya Riachou. Toza kotala bato, omona bana étoile ezobrille, mpo leki ya Riachou ayosala fille d'honneur na mariage ya yaya na ye. Yo bato no bapesi ye numero ya Riachou, ayeba te ti oki obalisa ye. Esalaki bango na famille kuna bakomi koyokana te. Mama Olive, osala bato makambo ebele, osala bo makambo ebele. Na suka bango babina bango mabopamba, mpo nde mama alobi bana mibali bapesa basperme ya basi, bapesa makila. Mpo Ariasho alobi mpa nganganganga ayebisaki ye nabimisa nioka acuba yo amelo makila to nabimisa mai omela. Nde Ariasho abangaki ke nioka amele makila, nde abaki pesanga mai. Nganga evoke tasa mai ebimi na liboko ya nganga, nganga Ariasho ameli. Ariasho aza na raison. Absolute mwaki mayele ekoka te, eza normal. Mayele ekoka nde mai ebimi pa kote euti eyebani te, ata ya bidon te. Mpe mama Olive oblige yango, mama ya baRiachou akende nde kosenga mama baMike oyo, mpo yo soki yo oyeba ekopana te, lakisika yo oyebi Mike te, yo oyeba nde Ariachou. So tobi tokende tomeka kofongola mwa moke analyse. Yo oyebaki Mike te, yo nde Ariachou mwana no bato na yo, yo oyebi no cope te, bato nde bayaki na cope wana. Eloko nini epusaki yo mpo yo oprotéger mama baMike ke mwana oyo ya yo Ariachou yangisi roche? Il y a anguille sur roche, mpo yo oyebi na yo Mike te. Bato wana basala cope na nsima mokongo na oyo oyebi te, je te l'accorde. Eti boye te, nakomela okabela ata 200 $ nana bapasi te. Bos na ngai ya kala, eti boye te, nakomela mpela otina ata 200 $ na M-Pesa, otinda na ba M-Pesa te. Bozwi zonga susu koleka. Ah, Nzambe, patronne na nga oyo Rit Beauté oyo. Yo aya, yo mama Olive, mama Olive, na bayo mama Olive te, po ebimi poli. Mama Olive, yo oyebaki Mike te, yo oyebaki Mike te. Nazwi wapi bosa? Wapi nazwi wapi? O un mwana atekaka te, boutique eza kokanga. Yo oyeba Mike te, bato na moto baya na kopa Mike. Donc yo ozali, yo oyebi nde makambo ya Mike te. Ndenge nini mama, yo nde mwana na yo nde oyo omonaki kende otambola na bana, fo bana babala etu mpo nga na koti mpe bacomédienne oyo ozotambola mo basérie mwana Ariashu, balobi o ozalisa bango, balobaki bacomédienne babalaka te, yango wana ngai nabalisa bino. Wana bato ndenge balobi. Mais soki eza bongo, yo oyebi yo mibali na bango te, parce que esalaki ndenge nini la diva congolaise Ariashu maa bokilo na ye oyo oyebi te, bwana ye na lien te, amemi ye mpa nganga de 8h à 18h, balongoli ye bilamba? Ariashu, loba vérité, nakolongola bilamba wana mpo obike makambo na barein ebanda wana. Basalaki yo nini kuna na kati? Asalaki yo nini kuna na kati? Asalaki yo nini kuna na kati? Ça va sikoyo? Ça va sikoyo? Ça va, hein? Merci. Et tu vas bon pour kabila dessin. La diva congolaise yebisa boss na nga Rit Beauté akabela dessin na bapasi. Muluba Delix yebisa ex boss na nga Rit Beauté akabela dessin na bapasi. Nalobi boye, tobanda likambo omwa likambo tokomama na loyenge, mais un moment faut tozongaka. Mama Olive, oyebaki Mike te. Cope wana ya Mike eza bato na yo, yo oyebi nango te. Yo oyebi nde Ariashu, mwana na yo oyo ozwaki lokola mwana, olingi babala mpo balobaka ke bato ya théâtre babalaka te. Je te l'accorde. Siko mwana oyo ya yo aye oyebisa oke libala yango, mama, nzoka nde ezalaki nango bamama nani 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 atalaki bato na moto basalaki yango. Tala kutu bamemi nga na ndako ya nganga de 8 h à 18 h, balongoli nga bilamba mpo Ariashu koto wana ozobomba na kolongolo bilamba, eza na bacérémonie basalaki yo mpo oyo nayoki kapa mama bavandisaki yo na kiti ya rouge. Oyo nayoki ba mama nga na nazorépéter ka mama oyo Ariashu na mama balobi bavandisaki na kati ya mai eloko nini. Donc yo okoti na ndako ya nganga, bakangeli yo pato yango, longola caleçon, mpo longola caleçon ezalaka soit balingi baabuser na yo ou soit mobali na yo nde alingi asala yo. À part wana, eloko alongola caleçon ekozala te. À part wana, eloko alongola caleçon ekozala te. Siko mama Olive, intérêt na yo, mwana na yo oyebi soki basali ye bongo, yo otindi baelema na yo na ndako ya nganga mpo Ariasha ayebaki adresse ya ndako ya nganga te, mpo ye bamemaki ye komema bamama ba Mike. Yo oyebaki adresse ya ndako ya nganga ndeni mpo tinda baelema na yo kuna na ndako ya nganga? De 1, de 2, ntango bakomi na ndako ya nganga, normal nde Ariashu aza mwana mpo kangisa nganga ti, mais nganga apesi kaka soutien ya Ariashu na mbongo ya Ariashu azwaki 2500 eyo ozwi yango, ozongiseli yango Ariashu mpo alata so soutien yango oyo nganga atikalaki nango. De 3, oyebisi Ariashu abenga yango bango aya esika boza. Mama bango aye obligé mama na ye akende kosenga mama bamike pardon mpona comportement ya ndenge ya ye Ariashu, mpe likambo wana emi ekobima te. Mokolo ekobima, bakoyeba qui tu es. Kote wana osalaki yango pourquoi? Parce que yo oyebi no Mike te, mwana na yo nde Ariashu. Ariashu nde basali mabe, Ariashu nde bamemi na ndako ya nganga, Ariashu nde batraumatiser Ariashu, nde nganga amelisi ye mai oyo asali baincantation ti mai ebimi na kopo. Ariashu nde atiki soutien na ye na ndako ya nganga, Ariashu nde nganga avandisi ye na kiti ya rouge. Pardon oyo otindaki mama ba Ariashu akende kosenga mai mama ba mai, mpo oyo yo oyebi no mama ba Mike te, mpe oyebisi mama ba Mike na minute oyo aza esika boye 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 boye. Yo okotaki en contact na mama ba Mike na Rome nini? Donc question mark. Nga noloba na nsima wana nyonso, so tolobi tolanda analyse ya Ariashu na ya mama Olive pour quelque chose na nsima wana basaka bana classe eza te. Soki tolobi totala baparamètre ndenge Ariashu na mamu bapesi analyse, mokili eza makambo ebele oyo Ariashu ye mo moto alobi. Boki kotala yango na émission ya Mige, eza bavécu ya motu. Mokili oyo nde tomona yango boye, etondi makambo ebele. Ariashu tomonaki kaka abimi mokie, so tomoni bien. Akoma lokwa liboma. Bebi éclat, bebi ya mwasi kitoko, mais éclat esila. Eza baveki ya motu. Nga na yo obetelo histoire na ngai oyo bateki nga. Mama azorépéter oyo Ariacho alobi na émission, mais moto alobi na émission eza Ariacho. Mama azorépéter kaka oyo Ariacho alobi na émission. Mpo nga nini ya nga nazali te. Ngai bato mama tanga nkombo na bango, nakende otuna bango. Bango balobi o Ariacho aloba, kasi mpo alingi alekisa eleki na ye, seke bayebani makambo basalaki mpona matanga ya bango. Nde papa bango azolelake Ariacho osimbi mwana na nga. E après mikolo, papa ba Barcelone ayaka okufa, baboyi mama ba Barcelone ya matanga. Yaya Barcelone akoma lokwa zinzin. Yango nalobi ye, teka makala, surtout TikTok eya, teka makala. Ariasho asimba kisi to basimbisaki ye kisi, mpo déjà ntongo bamemi yo na ndako ya nganga, okoti tala yaya, ata camarade no oyo nakika pa makopo nabeta zeke, koki otika bango te, okotisi da makolo no kuna, kokotisa te na avenue ya nganga, koleka ta koleka te na porte ya nganga na vie. Ata oyo ozeyanga akokota ngo teke, yo ozeyanga kaka na porte, nga naozwa eloko moko to naozwa zeke, akokotelema te. Na vie moninga ya biso teke bayebi nga eloko nakika maakopo aza na nganga te. Bamaakopo wana kokende te, bakango moyibi, kokota mpa maakopo te, mpo déjà okotisi makolo no. Soki nga naomona te, intérêt mama Olive ezalaki wapi na nyonso wana? Tolongwe na Ariashu, kasi yango wana mama Olive azalaki mpo na nde ya mabe te. Bolamu bayebisaka biso, mama Olive azali motu malamu, azalaki kaka kokundela bato bibembe. Qu'on se le dise, bolamu ya mama Olive, bato ya théâtre nde moto babimisela biso bolamu ya mama Olive. Mais bolamu ya mama Olive, so tobi totala oyo asali na société, la plupart eza kokundela bato bibembe, la plupart. Pyjama so olati yango na Noël, faut bwaka yango. So olati pyjama na Noël, faut bwaka yango to faut zela Noël mosusu. Mpo ngai naza na ngai naosaka analyse par rapport à makambo bacomédien nde eleka. Babi lakisanga koloba mbisi. To bolama mama Olive nde tobeta yango a ezalaka kaka kokunda plus bibembe, koya koassister bato na bamatanga. Tolongwe wana to na accorde so mama Olive akoza asepela na ya so azwaki lokola mwana ne baotambola ne alingi mwana bala. Parce que intérêt mama Olive, amoni leki ya Ariashu na bapréparation ya libala ya Ariashu, ake atindi bato na ye bazwa leki ya Ariashu wana, mais Ariashu ayeba te. Apesi leki ya Ariashu yango ndako na Kitambo avandaka. Ayeli liboso, bayeli liboso mobali. Mobali yango ayekoloba ni anglais ni français, esimbi te. Baye kozwa Patrik Mulele, babalani, baboti. Mulele akimini, azongi Poto. Intérêt ya mama Olive kasi mpo pa Ariashu, je comprends Ariashu, to comprendre Ariashu, mwana na ye alingi mwana bala azala lokola bien. Parce que intérêt na ye, namoni kaka moto boye, mama nayoki mposa obalisa moto wana. Intérêt na ye pa leki ya Ariashu, ti ayebaki leki ya Ariashu te, bamoni yo kaka eyoka nga na ye na ndeko na nga na répétition. Ya libala na nga, mbala moko yo marraine na biso opropose ndeko na nga na sans nga nayeba, eleki na nsima mokongo na nga, obalisa ye, opesi ye ndako na Kitambo. C'était pourquoi? Wana ezalaki pwani mposo tobi tocomprendre ya Ariachou. Bongo ya Ketia, po Ketia wana aza nga nasalela ye matière na makambo ya Patrik Mulele. Mulele aza ye moto asalisi kermesse yana ya IPJ, mpo Mulele akimaka, ayozonga Kinshasa mpo azali mwana Poto, ayozonga kaka Kinshasa na ba 2020. Après, tant pouvoir ekei, bango mpe bapouvoir na bapouvoir ekomokabwana nde Mulela ye. Parce que intérêt na ya mama Olive ya kobalisa ndeko Ariachou, c'était pourquoi? Quel est le rapport ya baélection na kobalisa motu? Élection, oui, Ariachou aza moto ya théâtre, ok. Leki ya Ariachou, quel est le rapport ya leki ya Ariachou? Oui, cousine ya leki, cousine no aza leki no te. To baafricain, non, cousine no aza leki no te. Ah. Leki yango moto abimisaka makambo ke Ariachou akoma na koma barin. Tolongo esu wana, Ariachou na babebi e Ariachou na ba Barcelone. Barcelone, mama ntanga ekombono te, mama ntanga ekombono te. Nga nakanisaki nde mama protege yo. Ngai nakanisaki nde mama protege yo. Ngai nakanisaki nde mama protege yo. Ah, yango nalobaki obimisaka kombo Coquette, leki no moko ozobomba, nayeba te ke boloba na te. Me mama otanga ekombono te. Sikoyo Barcelone na Coquette baswani na Ariachou, namoni bofute bango billet, bake Poto mpo bake koyokana. C'est vrai, totindi bango moko, totindi bango na garde républicaine lokola bamura mura, basoda ata filtre kingo, totambola na nzela na filtre. Barcelone alobi na famille na bango ke mama Olive moto atindaki ye aya korépondre. Mama ayebisi tata mwasi yango aza na Belgique, mama Olive moto ayebisaki ye aya korépondre mama. Lokola Coquette akokaka akoloba te na nde bazalaka kuna, Coquette akokaka akoloba te, Priska Kalushika akokaka akoloba te, bebi na mama Olive basola susu te. Donc nga na omona otindi bango na Poto na garde républicaine. Po garde républicaine aza censé ya koprotéger ekolo. Mama Libongo, so mama Olive esi bango enveloppe avant enveloppe epesama, po ayoki te Barcelone mawa te. Ka enveloppe ao bazwi boye, elobi nango leka RK Motyanga akufi. Koleka RK Motyanga mpe akufaki après kaka kozwa enveloppe na kosala video wana. Namoni RK moto atiango, leki nakufi. Eza mystique, hein? Po bata théâtre yango, ndenge mamu alobi ya mibali, bayebisa ye ke bapesa basperme. Tomona bakululu bakufa, badadi Kikambala akufa na maladi nini? Dadi Kikambala akufa na maladi barin kaka ti nzele barin mpe ti. Barin, cœur, foie, cancer à foie. Ah, ok, pancréas, cancer à pancréas, ok. Bazali kimbala kufa, bapapa nyonso wana. Awa balobi boye, bamama oyo wana batate mamu moto alobi na émission nga na orépéter kaka. Mama alobi na émission, alobi même bamama Bipendo na mama Shako bazoloba: "Oh, bongo ye mama alingi kotambola na bana mike, biso bamama oyo akipaka biso te." Po bomwana bavoyage yango kuna, bamama Bipendo bakenda te, mama Bolingo mpe ya sonam bakenda te. Mpo normal, mama Olive, ozwa mpe poids, ozongaka mpe ti bamama oyo baa bavandisa théâtre, ata okozwa bajeune fille, mais faut ozwa mpe to baicône. Bana bango nyonso baza baicône na bathéâtre te. Toloba à l'époque Ariasu, ndeti nga Ariasu, ndeyebi na ngai kaka mingi te, nayebi na ngai kaka mingi te. C'est un peu bizarre, hein, bahistoire yango. Donc en tout cas, Bonsoir, ya Nene. Bonsoir. Allo. Bonsoir, obosani kote mosusu. Place ntango Dadi Kitambala akufaki, après Dati batinda ye mpe na Dubai. Place wana obosani makeke. S'il te plaît, Ah. naza songisongi te. Parce que babanda ye kotangisa ye, yango esalaki non. Après baye kobebana na mama Bellevue, batinda ye Dubai. Ntango ayaki, ayaki mona biloko, tout ça. Ntango papa bango akufaki, bazwaka ye mwa en charge, babandaka kotangisa ye. Yango kaka nalingi naloba makeke. Merci, kitsa nonga. C'est bizarre, hein? Na kiso déjà ndeti ya chou, nga neti na ngai ka ntaka koma oyo réclame kibozengi na ye. Bamama Boli bazalaka, bamama Linga, bamama bango wana nyonso tu te. Yoka bana à fleur d'âge. Oui, bapioro ndombasi nde bazala kuna, babaptiste omwaka bango nyonso, bavi na bango ozotelengana. Qui se cache. Nde toloba boye, mama Olive na Sila babebana. Mama alobi yango, alobi ayebi mpe le pourquoi, mais vu que mama aza moto ngambo ya Sila, c'est normal à protéger Sila. Wana eza réaction oyo eza normale, mais alobi tokanga date asala émission, tokoyoka sango. Ma chaque fois que nongaka moko elimo akufi, mama alobi moli mpe na Sila babebana, me ya oloba ne te, nayebi ni nyonso. Tokanga kaka émission oyo, bapage bobomba parti yango, mokolo ekobima to se souvenir na ye. Tobanda mpe kaka kotala épisode. Mampa alobi kuna abi lokwa oyo tosala na ntongo na butu nga azalaki te. Bevida babenganaka ekala te, Bevida ye babengana ekala. Mama alobi lokola mama Olive atindi Barcelone aya kosalela émission, mpe mobali ya Barcelone na kolenga mama Olive, afingi ye katikati ya makolo ya mama na ye. Mama Olive na Barcelone bazala na baekole effectivement te, ezobege ye susu. Botyelanga bafleur te, botyelanga bafleur. Nzambe na ngai, kontina eboni yo e, okenda wapi e? Binemi yango bino bokomisa so basali no matière, bokomisa moko ya binemi. Kontina tilanta chapeau, matière ezalaka binemi te. Kontina na Sophie ma mokie. So c'est matière eza so esali eleki eleki, mokolo oza na raison na okotelo nga aza bongo. Matière eza ennemi te. Merci Rit Beauté. Donc makambo oyo ezali ce qui est vrai, makambo eza. Piero abota, Piero azala mwana na ye ya liboso ya mobali. Oui, mwana na ye ya liboso Maxime abota na Mbenza oyo azalaka epa Suza. Kotina aza pragmatique te, te aza pragmatique te. Kobebisa moto réputation, c'est vraiment famille na bango ezalaki vrai. Eloni ya lokuta, kobebisa moto réputation ezalaka so okosi. Riti Bota ayebi basecret nio, ayebi makambo nyonso. Riti Bote. Et puis aza na mwana avant, aza na mwana jeune garçon akoli déjà na mwasi ne oyo nde nono baboti lisusu te, mais avant abota déjà. Donc makambo bosenga mpe ata 200 par rythme kuna na bapasi ya bozondima te. Makambo ezali na mboka, makambo eza. Mama uti dayo na butu art esika yango akembisi mama Olive na Barcelone. Dayo nga ntango nalamuki mpo na ya boye, nalamuki nakuti daya mama asali da eloko ti. Mama Angele oyo azalaki kobenga bato, azalaka journaliste ya akenda babebana. On dirait mama yango mpe babengana ye, mama Angele yango mpe babengana ye. Donc makambo ezali. Makambo ezali. Mpo Ariachou aza na bapota na motema, aza na bapota na motema, azolela vie na nga po vie abebi ebeba bebe akoma heure moko aza bien, heure moko bomoni akomi lokola liboma, heure moko akomi flou, heure moko obebi. Mama bi babetaki ye ti babetaka ye, bato yango Olive babetaka ye ti basala ye vi mpo bebi akomi biso kuna oyo mama kosi. Mais toyebi ke mama kosi te, toyebi ke mama kosi te, toyebi ke mama kosi te. Bebi, mais obangi no par rapport okoma traumatisé. Soki omoni bebi, okomona ke mwana aza traumatisé, batraumatiza ye. Ariashi mama bokilonda amema ye na bonganga. Oyo mama atie na ti akufa azali ka ye moto apesaka ma ese makambo yango ezozala solo. Yo camarade ya mamu, kasi papa Guillaume yango ya garde yango na papa Dido oyo azalaka ese camarade ya mamu, moto oyeba mwa ndambo mpo ese nde meilleur ami ya mamu. Kati wana camarade na ngai, wana camarade na ngai yaya. Maybe. Toyebi e, heureusement toyebi yaya. Donc na océder camarade na nga te, na oteka camarade na nga te, keke na oteke te. Nga naza maître, nga naokamwa kaka makambo minene. Yo oyebi makambo nga nayoki, moto ya neutralité, moto ya neutralité. Est ce que mamu ata nakoma Barcelone, yo moto oza neutre? Kaka Barcelone te, nga nde nakanisaki mamu azo, nga nayebi eteki baloba na te, nga nakanisaki mamu azo. Leki na ye ndenge nini nabi o mamu, yo otanga kaka kombo ya Coquette na bato mosusu na bapriska. Leki na yo nde ozoprotéger, mabe na yo nde oprotégeaka famille na yo. Donc moto apesi moto, makambo eza yo, moto apesi moto eza yo. Napelisi te, yokalika ndenge eza. Ye atangi na ekomba ya soki fade baso nayela nde yo mobondo olede mamu. Obi boye, nga nayebaki te Barcelone na mamu basolola te. Nga amoni biso nyonso toyebi histoire ke mama Olive atindaka Barcelone na kote kosolola, mpo basololaka na Ariachu, bake koyokana na Poto. Ntango sikoyo mamu asali kombo Coquette, bakomi bapriske kalushipi, ngai nayebi mamu mabe na yo nde yango yo protéger famille na yo, mais obimisa nde bato mosusu. Yo na ere otieka ndeko mwasi, mais otangi nkombo ne te, bala bato. Donc ngai natangi nkombo ya Barcelone, mamu angani te. O ngai mpe natangi yango na ndenge apelisa moto te, nakanisaki mamu aprotéger nde leki na ye. Et puis Barcelone, mama Olive abengi bango kuna, bayo afinga mamu. Donc mpe kie kopelisi moto so mamu ye mobimba. Mabe napelisi. Parce que moninga atangi koma moninga te, sikoyo ndeni yo tanga koma ya Barcelone ndenge nini? Parce que bongo histoire oyo batinda ba Barcelone na bacoquette na Poto, biso so toyebi yango ti, yoyebi yango te. Oui, toyebi yango très bien. Mamu abeti histoire wana, atangi nkombo ya Barcelone te. Nga lokola nayebi ke baa bandeko, nga nakanisi mamu aprotéger leki na ye, ocomprendre? Te, na comprendre te, na comprendre te. Yo nde opelisi moto, comprendre. Yango epela epelaka kizaka. Nga na comprendre te, yo nde opelisi moto. Yo otangi, pourquoi otangi mo Barcelone? Mpo na nini? Pourquoi? Nga nakanisaki mama protéger leki na ye nde aprotégeaka papa bango kuna. Ah, ese nabi oyo ntango kuna mama Olive abengi bango kuna, nde Barcelone alobi mpa tata mwasi na bango ya Belgique ke mama Olive moto abengaki bango mpo aya kolobela mama wana sunga. Nalobi yango. Barcelone. Kote nini alobi yango? Alobi makambo wana te, alobi bongo te. Ozoyoka ntina songisongi nene ya alobi bongo te. Non, moi, j'ai pas entendu ça. Otali biso mama pokwa te. Ya poka sikoyo, ya pokwa awa. Oui. Natali émission oyo abengi Dieu Aimé, natali ya Dieu Aimé na abengi. Mpona waza nde Bien Aimé. Dieu nani? Bien nani o? Te, loba. Bien Aimé na Naomi nde kombona ya jeunesse ya mwa bondumba. Nene ya Dieu l'aimé te, Dieu l'aimé te, Dieu Aimé. Bien Aimé, Bien Aimé ya natangaki yo te. Nosuba. Bien Aimé ya natangaki yo te. Natali leva mamu oyo alobi ya Dieu Aimé na oyo abengi eka elela, abengi eka elela. Olavia oyo abengi Bien Aimé, oyoki te ntango alobi mama Olive lokolo tindi Barcelone wana. Barcelone ayebisaki oni oso otonti na katikati wa batata mwasi na bango ya Belgique. Te, nga te, ka extrait oyo atiaka na bandeli wana, na te surtout na kati te. Ebandeli ti suka. Yo, ah bon, camarade na nga, zela camarade, otaki na katikati tina nyonso, ah bon, zela. Na biso kama. Ataka extrait wana ya seti oyo ebandeli, otemi mpe na katikati, ah bon, mamoe abi bongo, abi nini? Oh. Natya yango toyoka, natya. Otali ya Bien Aimé? Oui. Tako. Ngai mpe boyebi ke nga nasololaka na Ariashu, petite na nga. Ah, oyoki. Mwa bala brune. Azwaka na Ariashu, petite na ye, oske oyoki? Nayoki. Baza ebele, banaomi Ngolela baza ebele. Na défenda, na bundela. C'est ça. Ntango likambo ya Riachu eye, lokola nga nakotaka na dossier wana, ni Ariachu, ni mobali na ye, ni qui que ce soit, ezalaki Nzambe moto aplasaka nga na appel conférence wana. Nayebaka ya Riachu, baplace ye na centre ya bato ya maboma, mpo papa bane akoseli ye makambo wana. Nayoka Mike aoloba nga na appel conférence. Nayaka, nasalaka émission le 9 mars 2023. Katama. Na kati. Ebi likambo faut todéveloppaka partie par partie. Partie oyo eza ndeni mpo nga nalaki mamu, nga nazongi na baémission mamu depuis 2023. Ah bon? Partie oyo eza ndeni Mike azoswala na bato na famille na ye, na bafamille kaka nde batraître bazalaka, baglisa mamu, mpo biso toyaka kotuna biso awa, bandenge bapesaka te bamatière, ezalaka bamembre ya famille na bino na bacamarade. Voilà mama, yango wana yaya. Décide akati 20 ans na Afrique nde nga navandaka, nayoka makambo na bino ndeni ezalaka bafamille na bino na bacamarade na bino, batraître bino bayela biso. Endeti nga na part na nga, nasenga mabongisa te, mais faut nazala na preuve. Ari na centre bato ya maboma, kaka ndenge bebi mpe abela liboma na 2023 ou 24, oyo amona bato baolandela, oyo abandaki mana balabala, eza ba 2024, bameme année, donc c'est similaire. Continue. Na camarade na ngai, naocontinue. Matière eza très important, faut toli yango moke moke. Ata partie moko tokosota yango te. Kaka bacomédien wana bayaka awa, batondi babima makosi. Ariachu divorce ndenge nini na libala présidentielle? Biso tobengi na mobali na ye, baza bien, tozoli kuna video wana. Motiopi aoloba ntango réalité ye bakoma lokwa bato basopeli bango mai na makolo, bani eloko oloba te. Bandeko, dossier ya Ariachu eye, biso oza na matanga, moto mama bango akufi, année prochaine 40 ans, amwa moke ta na conscience, andimi atelema. Mpo ya nini? Mpo mama Olive abengi ye, ayebisi ekende kodéfendre nga. Donc mama Olive atali na bilombe na ye, yo nde eza elombe, il faut telema, otika ebema mama no na morgue, oya orépondre nga. Mpo mama aloba mpe bien, fana sabo, mpo mama Olive atindi nga. Mama Olive atindi yo, mama Olive okoarme ye bien, okoarme ye bien. Lokola ya lobi, la guerre sera longue et populaire. Guerre faut ezala longue et populaire, tosala yango a kitoko. Donc quelques camarades na ngai, mamu na ndeko na ye badéclare la longue. Kaka te, matata mwasi ya makambo nini nga kotanga kombone te. Otangaki nkombo ya Barcelone mpo na nini? Mpo nakanisaki mama azoprotéger leki na ye, mamu ya malamu aprotégeaki leki nga. Amoni te Coquette akosambwa ye mo te, puisque asambwa ye mo te, bebi ye mo te, nakotisa mpe leki ya mamu. Donc moto acréé indobi eza yo keki ndima. Ntango atindi Barcelone afinga mamu. Yo oyebi ndenge oyebaki ke Coquette agangelaki mamu? Yo oyebi wana ndeni? Koma oyo oyebi yango, nayebisaki yo. Coquette ti. Ah, olobi? Coquette. Nini ya okomi kuna ndeni? Nini ya nani atinako osiliso na makoko? Coquette. Keke ozokontinue bakombo ya bato, ndene ya ozokontinue bakombo ya bato, keke na opekisa o. Makokosa te na likambo eza tout droit na papa chéri, tout droit. Moni Coquette, sage femme, apréfère aleka na nsima nene ya mopelisi. Abatami, abimisi nene ya. Tala Barcelone. Barcelone mama moto atindi ye. Coquette alobaka te. Priska Kaloshui aza na baloba te na monoko. Barcelone na kuna elombe nde Barcelone nde mama Olive abengi na enveloppe mpe par rapport ya matanga. Kende koloba. Abengi mama matanga. Bongo olobi so fele. Oyoki bakina bakisi alekisa leki na bonganga mina, oyoki yango te? Yaya ya na ye. Ya na ye mina akenda na bonganga, babenda ye makolo, oyoki kotala te? Mina Kalombo moto esala lokola zinzin mpo bango babeka o yeye ya Barcelone. Moto ebeba. Dépassé. Non, keki mwana bato, mwana bato keki. Ya Barcelone ye moko ti. Maria Choupa apesa leki akufa na Turquie. Ozo continuer, yo ozo continuer na kombo ya Riachu na monoko na yo, yo ozo continuer. Nde balobi. Nani alobi keki, keki nani alobi, tilanga partant nayoka nga moko. Nani alobi? Basa. Basa apesa leki, apesa yana mwasi akoma yeza. Wana mamuta alobi Ariachou nde apesa abomisa leki ne oyo akufaki na Turquie na matanga na bango, papa bango azalaki kaka kolela. Ariachou oyo mwana ndeko aza ndeko na me mwana na nga, osimbi makila na nga mpo na nini? Okosi keki, kotala nayoki yango te, okosi. Kotala nayoki te. Na bango Babarcelone na bapriske na bacoquette na bato ya maboke nyonso bazalaki, papa alela bongo na miso na bango. Nga mpe nazola te, nga na oyo na seka oyo nayoki. Epa nani? Epa Coquette? Basa. Nini ya? Tokeka tout droit. Papa chéri. Mama ye. Tala no ndenge aye eh. Boyebi ke nga naza na matanga na oki okufela mama na nga, baotinda nga bavideo bakonas moko, yo oyebi nao nde bakoma konas. Ah? Bakonas wana oloba banani? Mpo olobi yango neti na pluriel, okoki koenumere te. Yo oza na pema oswana na nga ata énergie yo ya oswana na nga mamu. Nene, moi j'ai confiance. Yo na neutre. Nga j'ai confiance à maman. La reine de tais-toi. Yo muta neutralité. Nga j'ai confiance na la reine de tais-toi. Nga katikati. Mais ozo pas ozo moi songi songi makasi hein. Moi songi songi. Ezalaka ka ndenge ezalaka na ere ya likambo fo mwa cwecwecwe moto motema epela kaka baya naotia yango. Camarade na ngai, mwa songi songi. Oui, epe mwa pilipili na biloko, mwa mai. Chineke, Oyebi ndenge akoma konas baosabi. Très important. Nzambe biso parti yango très important, bamalobi yango lelo. Barça babenganaka mama babarsa na matanga batata, po papa babarsa nde aza papa leki ya bamamu. Bana bandeko proche ko. Propre papa bango bandeko bamama papa moko. Sikoyo makambo oyo eza oyo ya bamama Olivo, mpona ye kose rappeler basele moko bato bakufaka mingi na famille bamamu. Mama asalaka émission apeta, eza basérie, oui, basérie moko boye. Leki Sam mo asala théâtre boye, Sam aza pempe boye, camarade ya bobo. Camarade na ngai, tosala boye pa kasika songo na ye, azalaka kitoko bombinga pembe, Sam Katokolo. Sam akufaka, papa babasa ntango aye okufa, mama apetaka. Ah. Omona yango clair, normal. Benga na Diva, akatakata ngo, azongisa yaya. Diva, la Diva, oza wapi? Kibokolo, boza Ya kibo, ya kibo, ya kibo, sunga biso, ya kibo. Muluba, boza wapi? Eyinda kaka, osunga biso na likambo oyo. Nalobi boye, bazali koko bakufaka, mamo apetaka na émission nga na talaka émission yango. En tout cas, bato base souvenir, yo oza camarade ya mamu, tuna ye lia émission yango. Mokolo obenga te na bahormone, mokolo obenga te bahormone ya likolo, aza na kanda. Mama apetaka te, mama Babasa akufi lobi. Ah, papa Babasa, moto papa Babasa, moto akufa. Moto ya liboso akufaki. Ye eleki ya Basa na akufa liwa mo mystérieux. Moni baliwa ezalaka bacomprendre te, on dirait bakufaka trois personnes na famille. Pourquoi papa Babasa ye okufa? Mama asalaka émission mo, asili kaka, alobi mona te bato bazokufa na famille, boza kaka osaki boma chrétien kaka pa famille, ocomprendre. Sikoyo lelo nde lobi ayosala émission, abi mama na yo azalaka ntango mobali nakufaka, yaka matanga te kwani. Donc je ne vais pas confirmer, na fongo parenthèse kope wana ezalaka ya Barsa na mama na bango, balekisa bato na famille. Tokangi parenthèse yango wana, ezalaka na comprendre bien te, ofungi parenthèse nini? Nafongoli parenthèse nde mama alobi babenganaka mama Babasa na matanga ya papa na bango, mpo il paraît kope ya kolia bato wana ezala kope ya Barsa na mama. Nakangi parenthèse, je n'ai pas confirmé. Nini esika? Les propos tenus par nani? Mamo international, langage ke mamo nga nalimboli, alobi babenganaka mama ya Babarsa yango. Nabi peut-être, je n'ai pas confirmé yango. Nabi nafongoli parenthèse mpe nasoda moto alobi afongoli parenthèse mpe akangi parenthèse. Donc makambo wana alobi na kati, ça peut être vrai, ça peut être faux, botanga te. Alobi ke mama Babasa ayaka te na matanga, mama azalaka na Kinshasa, ayaka te. Mpo na nini? Yaka mpo oyebisa bato source yango. Ntango olobi ke tolobanaka te, yaka koyebisa bato source yango oyo tolobanelaka te, yango wana. Lelo alobi yango, okoya rando wana loya poko tolobanaka te. Lelo alobi yango ndambo. Kosala allusion na émission oyo Basa, oyo mama asili kaka ntango noko na ye wana akufaka. Yobi peut-être yango wana omoni mpe nakangi. Botya bacadeau mpo live evanda ti bozotapote. Botya bacadeau, coupe asiatique, botya bacadeau ko, s'il vous plaît, très important. Merci Lams, oh Lams. Merci Lams, merci Gisèle Bolamu ya Nzambe, merci, merci. Mais non, département songi songi, boya yaya, boya. Ah, Gisèle na ngai, botya so bacadeau. Eza te. Ezalaka bongo na Chine, faut bacadeau ebele. Mais live so batapotage eza te, bafleur eza te, ebegeyaka. Ah, na Chine nini, TikTok esalamaka pasi. Botapote mo bacadeau, mo bafleur kaka, barequin te, bafleur kaka. Merci. Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité.